esili nyonso kombo ya masiya nanga. Bien-aimés dans le Seigneur, na pesi biso mbote na kombo na Yesu Kristu epai ozali tika kimia na Nzambe ebila bino pe longo na mabota na bino. Bien-aimés, nazala un message oyo naloba na biso na mois de juin. Bien-aimés, yo oyo koyoka ngo, bien-aimés, esengeli koluka Nzambe. Bien-aimés, Nzambe oyo abombaki biso na ebandeli ya 2021 janvier, c'est que nous tokomi na mois de juin aza Nzambe wazali ko protéger mabota na biso. Bien-aimés, tokomi na mois oyo wapi tobondelaka pour mabota na biso, pour ba famille pe na banda na biso. Bien-aimés, la Bible dit chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve lorsqu'il est présent. Bien-aimés, Ecclésia Sadali Koloba, ils ont la génération ekokende, ils ont la génération susu ekoya. Elingina yebisa yo bien-aimé, na mois de juin oyo komi komanda janvier ti na mois de juin, ils ont azarte, ils ont ebele bakufi, ils ont ba camarade ebele bakufi, ils ont ba ndeko bakufi, ils ont mingi ko bazali kamango, ba jour to le kakufi. Kasi Nzambe azali kotika yo pe azali kobatela yo uzana bombo. Bien-aimé, nyonso ekolekana. Ebele balobaka monde changé, mais na koyebisa yo monde echanzaka te, mokili echanzaka te. Biso bato ne bito chanzaka po ozalaki mwana moke, okoli, obali, oboti. Bien-aimé, okomi mobange, okufi, mais mokili ezali kotika. Ekozala esengo mingi kolukelo na Nzambe yo ozo sala Nzambe. Bien-aimé, bakoko na biso babengaka Nzambe baleka batika Nzambe, ba mama na biso baye baleki pe bakokufa bakotika Nzambe babengaka Nzambe. Biso beto ye tozali kobenga Nzambe tokoleka pe bana na biso bakoya baye parce que benga bana na biso bakobenga Nzambe bakoleka pe biso bakoya. Eloko nene sala attention na vie na yo bien-aimé, longa kat na fertilité. Bien-aimé, sengi ko bondela ka pona vie na yo pe na libota na yo, pe na famille pe na bana na yo na mwasi na yo na couple na bino. Yo omazali makambo zali ko simba te, ozali ko mitungisa ozali ko tsa susi bien-aimé, lokande kimia epai na Nzambe. Lokande Nzambe na vie na yo. Bien-aimé, to comme na moment to tikali na 6 mois pour to kota année 2022, mais yo zakata distraction. Ozakata na ko yima yo. Bien okena musika na Nzambe yo oyo zalaki na présence na Nzambe tango nyonso bien même makambo nezo simba te il faut lokanga na Nzambe bien mais yo kena makambo mokelo kena ba fertilité bien mais loko le Nzambe zaliti zonge pa na Nzambe tika kozala musika na Nzambe bien mais Bible lo biba oyo nyonso ye pa na Nzambe ba yokisa masonité nazali koloba no maloba oyo bien mais bondele pa na Nzambe libota na yo vizo kena malamu te bandeko na yo vina bongeza malamu te. Bien-aimé, depuis Bogotama, motomoko sepela azalité. Motomoko sepela azalité. Mais yo kata distraction. Mais nazali ko yebisa yo longa la distraction. Bondela pona fina yo. Nzambo apesi yo pe mabateli yo. Bien-aimé, eza na azalité. Kola be loko nina kusala kata babona yo. Bien-aimé, Nzambe azali ko yebisa Josué, nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras, je serai avec toi. Comme j'étais avec Moïse, je ne t'abandonnerai pas. Bien-aimé, pour Nzambe azala silence à vie na yo et sengeli opoussa le bosso na Nzambe. Pour maloba Nzambe aloba na Josué et kokisa na vie na yo et sengeli dans la présence na Nzambe. Bien-aimé, soki okoza na présence na Nzambe et loko moko te ekokomela kati na vie na yo parce que sécurité na yo eza Nzambe. Bien-aimé, soki se confie pas na Nzambe koyokisa masonité, mais soki ozolanda fertilité bien-aimé, maloba oyo Nzambe aloba na Josué, bien-aimé, na moment ya likambo Nzambe ozala na yo te. Bino oyo bopusa na kasoko zo likambo oyeli boso na Nzambe nkola salela yo. Soki nkola saleli okimi, bien-aimé, lukelo na Nzambe nkola zala toute éternité na vie na yo. Bien-aimé, Nzambe azali koyebisa Jérémie lobi, ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront pas car je suis venu pour toi pour te délivrer. Bien-aimé, Nzambe akangola ka mutu apusali pene na ye. Bien-aimé, bato bakobuluka bitumba bakolongo te za libota na yo, eza la famille na yo, eza la bandeko na yo, eza la bakama bakolonga yo te tango za na Nzambe. Mais soki ozala sécurité Nzambe te bien-aimé bitumba na bakolonga yo bakokwesa yo. Diable akolonga yo bien-aimé akosisa vie na yo. Kozana yo na kozana sécurité Nzambe te. Mais soko lingi Nzambe za la sécurité na yo bien-aimé maloba ya Jérémie oyo Nzambe maloba na Jérémie kokisama
esengela yo bien-aimé ozala pene na nzambe oluka nde nzambe na vie na yo bien-aimé salela nzambe lobi ezali ya yo te lelo ezali ya yo lobi ezali ya yo te bien-aimé kolala kolamuka eza bitili te ozosepela ozobeta bakalikile osala baprojet bien-aimé projet moko sa nzambe esimba eza te bible lobi mwana na moto asalaka projet mais eux ekokisamaka ezalaka ya nzambe bien-aimé libota na yo vi na yo bandeko na yo bana na yo bien-aimé eza moment ya kobondela ya kodeklare liboso na nzambe bitumba ezali kotelemela vi na yo bien-aimé diable atelemi na bomoi na yo makambo ezosimba te nyonso ezosimba te bien-aimé longo na distraction na bondeli yo ndeko na nga mobali mwasi yaya mpe leki mama papa bien-aimé telema na mokam na nzambe telema na mokam na nzambe yo bande kobondela malamu bien-aimé nini elembisi yo bien-aimé longo na fertilité nyonso ekoleka salama ozali koloba tout est vanité de vanité akwasala wela biloko na mokili bien-aimé luka nde elongi na nzambe ngai oyo nazali koteya bino nazali kopartage na bino maloba oyo bien-aimé nayebi nzambe wana esika azwa ngai nalibota na pasi nalibota na kolela nalibota na kiminyoko bien-aimé nakotika nzambe wana te je serai chrétien jusqu'à la mort je serai chrétien jusqu'à la mort bien-aimé esi nasala alliance na nzambe bien-aimé nyonso koleka na yo fertilité wana tozosala eza bafertilité mais soki oza na nzambe bien-aimé ata okufi lelo oza na silence ya lolo bien-aimé nzambe okozala na yo tika nzambe apambola yo maloba oyo bien-aimé nsima motema na yo longa kati na fitete bien-aimé luka nzambe bien-aimé lelo ya yo lobi eza ya nzambe on ne sait jamais la vie esengeli okanga na nzambe tika nzambe apambola yo nzambe abatela yo bien-aimé diable atelemi na vie na yo diable atelemi na famille na yo bien-aimé olukaka nzambe kaka soki ozali kobela olukaka nzambe soki oza na baproblème mais soki oza nzoto makasi olukaka nzambe te bien-aimé ekozala trop tard luka nzambe ebele na mbete hôpital bino bateyaka bango maloba lelo na mbete hôpital bakomi koluka elongi na nzambe bien-aimé kozela te ozwa problème oluka nzambe tika nzambe apambola yo nzambe abatela yo napesi biso mbote na komona Yesu Kristo tika nzambe azala nzambe na biso journée malamu kimia na nzambe ezala kati na bino na mabota na bino na bafamille na bino na bacouple na bino nzambe wana azala nzambe na biso na komona Yesu Kristo amen.